3 W point Radio radio Congo Dieto. point com. Radio Congo Dieto. point com. Balomba mbongo za bamenetia, balomba mbongo za bamenetia, balomba mbongo za bamenetia, petototototo twalomba, balomba mbongo za bamenetia, balomba mbongo za bamenetia, balomba mbongo za bamenetia, petototototo twalomba. Banani bobo betilomba ntoto, banani bobo betilomba ntoto, banani bobo betilomba ntoto, bana Kongo, Kongo Centrale, banani bobo betilomba ntoto, banani bobo betilomba ntoto, banani bobo betilomba ntoto, bana Kongo, Kongo Centrale. Mutama-ntama Kongo diakala dimusi ye mitinu mia yala tieto mungiza mindele bafasa Kongo dieto batufuka bavanga RDC. Mutama-ntama Kongo diakala dimusi ye mitinu mayala tieto mungiza mindele bafasa Kongo dieto batufuka bavanga RDC. Munsi ya Kongo tuvwidi siku wanene sikwa kodi kodi dia moyo kadi sumunwa kadi komwangako metututututu twalomba. Munsi ya Kongo tuvwidi siku wanene sikwa kodi kodi dia moyo kadi sumunwa kadi komwangako metututututu twalomba. Tuka Kinshasa, Matadi, Luozi, Mbanza Ngungu, Boma, Mwanda, Kasangulu, Kisantu, Kimpese, Bakongo babolutelama. Tuka Kinshasa, Matadi, Luozi, Mbanza Ngungu, Boma, Mwanda, Kasangulu, Kisantu, Kimpese, Bakongo babolutelama. tunasenga kutimanzi tunamonana babo Petro Kongo diakati tunasenga kutimanzi tunamonana babo Timanzi eh, timanzi eh, timanzi kivuka kya babo Timanzi eh, timanzi eh, timanzi kivuka kya babo Petro Kongo diakati tunasenga utimanzi tunamonana babo Petro Kongo diakati tunasenga utimanzi tunamonana babo Timanzi eh, timanzi utimanzi kivuka kya babo Timanzi eh, timanzi utimanzi kivuka kya babo Buludianga bulwetinwa Buludianga bulwetinwa Kotsodiambu yendangwani Beto toto twalomba Buludianga bulwetinwa Buludianga bulwetinwa Kotsodiambu yendangwani Beto toto twalomba Katuka madimba nzadinkis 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 ye Mato ngunza kalunzaiko ngunza kalunzaiko matondo matondo mamingi kwa bana bakongo babonsono matondo matondo totivutula matondo totivutula unu ilumbukia mbote bonso buivovelanga dio lumbukia mbote kwa bakongo babonsono kwa bandombe babonsono ye babonsono bavangama kwa tata nzambi ya mpungu bena muzinziza onsono ikuluveni iyenge kieno mono weno buteno nkailo anzambi fumwananga kongo nkele mosiku kongo wenda ndasumika kanzi kunisumu nako ngina yeno mulumbukia unu muvovela diaka mukati kia masinuma www.radiocongo dieto unu ilumbukia mbote tuizidi yambila diaka ye bana bakongo kadi saluki tovewa kia bana bakongo saluki kiki na kia mbote kwa beto babonsono musasidila mambu vo muvova Kiedika kwa nkangu kanti katwayizila luvunu kwa nkangu ko katwayizila sosa mambu kwa nkangu ko katwayizila nwanisa nkangu ko katwayiza vondisa nkangu ko katwayiza dia mbongo za nkangu ko me twayiza vova makiedika kaluvunuko kanti beto tuna vafulukeaki katutimukako twenda mumpimpa mubifulu bieno twazaya mambu metiluta voka muntu ko tufidisi ntsangu voka muntu ko utuveni ntsangu ovo katumweni diambu ko katuvovangako mamonso totivova mukati kya Radio Congo Dieto mena makiedika konso mweni kadi akiedika ko katufidila nkanda vo katuvovesa vo katubokela ke diambu diodio kadina dia kiedika kotala kiedika ebu diedina kansi vo tutomene tala kabeto ko twetibaka mambu momo beto tuna vafulu kyokyo muvova kiedika vo diambu dizidi bantu kabeti kilendako kaba mweni bwei difeti mwangana nako kwa nkangu bazaya mambima bakongo beto tuna eluve mubaka diambu diodio mumwangasa kwa nkangu wa wonsono wa Kongo bazaya nkya mambu metiluta vo nkya mpasi zena yao kadi mbizi kotele tuna ye bakongo bankaka ntumi bebele tuna ye bakongo bankaka betilanda mbongo bankaka betilanda bakento bankaka betilanda bi kindoki bankaka betilanda kimwivi bankaka betilanda mambote idina tuzolele longa bakongo tuzole kubatadisa kyampila kuma twayizila vafulukyokyo vo vanza vo nkya kuma twavanwa ntoto wa Kongo unu ilumbu kya mbote tuizidi yambila yeno kansi tufeti vovela ndinga zizole kadi bakongo babidi batomene yangalala me mintantu kabayangalaleko mintantu bakotele mu bifulu bya bionsono yevova yesala konso mana bavuidi mfunu me katukalanga yewongako mfumu kimbangu wakangwa wavondwa yaya vita kimpa wayokwa kutia mukuma kya Kongo vomono unu kiki ndenda kangama ndenda vondwa mukuma kya Kongo ngina yekiese kadi mvovele mambu mamfunu mukati kya Kongo Kongo diavuluka Kongo diabaka mpuluzu mpuluzu wa Kongo tulombele idina twetivuanda vafulu kyokyo muvova katweti fasanta etoko katweti sosa ntontolo kwa bantu ko katweti sosa mambiko me tweti sosa luvuluzu lwakanda dia Kongo matondo matondo mingi na balandi banso balandaka biso na www.radiocongodieto.com lelo ezali mokolo kitoko toye biso banso kati na esika oyo mpona kosolola makambo ya bayindo banso to ya bana Kongo kati na mboka Kongo Kinshasa, Kongo Angola, Kongo Brazzaville pe Kongo Gabon. Soki likambo emonani tokoloba yango yango tofandaka kati na esika oyo kasi toyelaka mutu te toyelaka individu te po te totanda ye me soki okotaki na kati ya likambo ya Kongo yango bozokomona ke ba oyo nyonso bazali kotepatepa eza lokola bobwaki grenade na mabulu bobwaki moto na kati na zamba batu mabanki ezali kobima yango moko kosala makelele kasi biso toza kuna te bosala oyo bokoki kosala bofinga botonga boloba verite kaka tokoloba po te ngai nde nazali awa nazali koloba verite oyo alobi ke ngai nafingi ye atombola mosapi ngai nafingaki ye apesa nga me soki alobi ke nalobaki verite mpo na ntina nkombo na ye nako ndima yango po te en tout cas tozali kopanza verite oyo ezali kosala mabe kati na Kongo me likambo na yo na mwasi na yo ya yo na mwana na yo ya yo na famille na yo etali biso te biso tozo kosimba kaka soki yo osimbaki. Mboka ya Kongo na mabe oyo ozali kosala to na mabe oyo ezali kobomisa baninga, po te mboka wana ya biso nyonso, Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo asilaki kopesa yango ete bato mbandu ka mbandu bafanda kati na mabele wana. Yango nde tozali kobundela yango, bitumba oyo ngai te nabandi yango, ne Mwanda Nsemi te. Biso banso tokuti yango kokuta, tozwi yango po te tokende kosilisa yango ndenge ekomama. Matondo ya mingi ezali vema ya solo, ngai wa bino mbuta na bino Nkailu Anzambi Mfumu ananga Kongo ngina yeno mukati ka masinu kanelevo nituina tokana kadi vova toti vova nzoto ezali mwa pasi po te tozali koloba tango nyonso, kasi yango te ekoempeshe nga naleka na kati na www.radiocongodietto.com. Kasi lelo ezali mokolo kitoko bandeko, tobenganaki mpo na thème oyo ntoto twalomba. Ntoto twalomba elingi koloba mabele biso tosenga. Soki biso tolobi mabele biso tosengaka mbongo te, tomemi ngambo po te moto nyonso posana ekomi mbongo, posana ekomi koteka, posana ekomi koyiba, posana ekomi kotonga. Kasi ozoluka kotonga soki oza na mabele te, okotongela wapi? Ozoluka mbongo soki oza na mabele te, bilanga kosalela wapi? Ozoluka mwasi kobota bana soki oza na esika te, okolalisa bango wapi? Yango biso tosenga mabele, biso tosenga mbongo te. Beto ntoto twalomba, katwalomba mbongo ko. Yango lelo toye kati na thème awa. Boloba, bofinga, botonga, bosala nyonso, bofunda. Tribunal esalama pona moto. Moto nde moto akotaka tribunal, moto kaka nde moto akotaka boloko, moto nde kaka babomaka. Alors soki place ezali verite, verite kaka ekolongisa yo. Lokuta azwaka ne place te. Alors biso tokotambola bobele na verite. Mabe soki tozalaki koloba mabe kati na baninga, kokosa makambo wana nde biso ya solo. Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo, bakulu bamwela Kongo oyo bazali kopesa biso nguya pema na bomoi ya kolobaka, bango nde bakoyeba kokata kitoko likambo na biso. Me tango tozali kati na nzela, tozo kotalisa pasi ya bandeko bazali komona, tozali kotalisa mabe mazali kosalama na libota ya bana Kongo to na bayindo, tozali kotalisa moyibi ekoti na kati na bisika bandeko bazali kosouffrir, ba mosusu bazali kosepela na makila ya baninga, tozali kotalisa ndenge tozali koteka mabele. En tout cas nayebi te e soki Mwanda Kongo ne Mwanda Kongo akopermettre bino bokoka kosala mabe kati na biso. Alors nazali na bobangi te po te oyo bato balukaki basala ye mabe ne Mwanda Kongo Nzambi eto mfumu eto atikaki ata mokolo moko te baboma ye, alongisa ye pe il est vivant, azali kati na biso. Kanele bokotia ba pilipili mungwa, bozali koembrouiller makambo oyo ezali kosalama po te biso tobimisi verite. Embrouillement ezali kokota ya kofinga na ba internet na bisika nyonso. Oui, mafinga nazosepela, ezali publicité kitoko bozali kosalela biso. Esika nayebanaki te, nayebana. Esika masolo na biso ekomaki te, bokopiaka po te bato mosusu oyo bayokaki te bayebana koyoka. Bolemba te, ezali mosala, bosalisa biso mpona kokopie, botinda na bisika nyonso bato bayoka po te tango ekoki. Tango soki ekoki, bakangaka yango te, ezalaka tango na Nzambe. Mpe evo ezolobisa biso, soki ozo kokroire yango ke ezali orgueil, toza bato ya orgueil te, ezali mpeve ya oyo atiaki yo na mokili ya koko na yo. ya Nzambe na yo, ya simbi na yo. Alors eza na eloko te oyo eko arreter train oyo. Tondimi nionso ezali kosalama, tondimi nionso bozali kotia, tondimi nionso bozali kofinga. Bolobi biso tofingaka, kasi bino tomoni ke biso kutu tosekanaki, toyebi koloba te. Bolobi oyo esengelaki boloba, mais bozali bandeko na biso, biso toza na ntina ya korepondre bino te, toza mpe na ntina kofingaka bino kaka te, mais mafinga nalobaki eyaka ntango moto azwi kanda, akoki mpe kofinga. Kasi namoni bozwi bakanda, bofingi mpe, mais bobosani mpe bino mpe bofingi, kasi biso tolobi verite kaka tokolobaka. Ngai oyo nazali koloba, nayebi te na kati na radio, oui, tofingi. Biso towanganaka eloko tosalaka te, kasi boyoka esika nini tofingi na ndenge nini, tolobi na ndenge nini, totalisi verite po te bato bazali kokufa, bato bazali komona mpasi, bato bazoyeba te po nini tozo koavanse te. Soki biso tobimisi eloko tozwi, eloko biso tomoni, mokili ebebi. Bolingi Congo etikala kaka ndenge wana, ale boyebisa ba mama babotaka susu te, po bango babotelaka bino bana mibali, bino bosalaka bakope mabe, babomaka bango. Alors ba mama, soki bolingi kaka bongo, boyebisa bango babotaka na bango te, bino moko bobundaka. Bino moko bobundaka. Yango wana bandeko bakongo, ngai nalobaka na bino, nakotikaka bakongo te na mabe. Soki nakokufa mpo na bino, nakolobelaka bino kaka verite. Mokolo nakozala te, watondwa, wafua watondwa. Ntango wana bokoyeba, na ntango boye ndeko atelemaki, azalaki koloba na biso eloko oyo mabe, azo kodenonse nyonso, ndeko wana azalaki nécessaire. Radio Congo Dieto ezali mpona moto nyonso. Kasi so totali ba mosusu bazolinga kofinga, kosala biso koloba nyonso, me biso soki tokweyili moto ya ndenge wana, me kozala kiadi na kanisi bokoloba ke somo po biso blaki te. Tosimbaka mpenza, me tobangaka mpe mokonzi. Ntango mokonzi alobi bosimba te, tosimba te. Ntango mokonzi alobi loba verite, biso tozoloba, biso tozosalela ndenge mokonzi azalaka kotinda. Alors bandeko, bozali bandeko na biso, atako bofingi, atako bolobi, biso tolingi bino kaka bokontinue mosala bozosala, biso mpe tokokontinue verite ti kino bokokomprendre ke verite moto esengeli eteya mokili, ekamba mokili, etambusa mokili, ebongisa mboka. Lokuta yango eyaka mpona kokabola, mpona kobebisa, mpona koboma. Tokoki kondima eloko wana te. Matondo oyo ezali kaka malendesili, soki malendisi mpona bana ya bakongo. Keleka zimpangi za mengi na ekiese mononkailwa nzambi kina wayo yako ngina ntango za onso yengolo munwana mvita mpuluzu ya Kongo kadi ntango ifweni yo tutumene Zaire basolwa bena basolwa bena banani bena basolwa ntango muzaya ndo basolwa bana babidimbu bakiedika kanti kaboboko betisala mafia kaboboko betisosa vondisa zimpangi zau mpasi longo yani katombo kaka kale mbongo kasala zi voyage za nda bazaya kaka yani tutomene zaya mundele mundele tutomene kunzaya tukantamantama katuka mubeto bankaka bakabanzilanga vo mundele wakatuka wayenda twabaka kimpuanza wi keleka kimpuanza kyo twabaka dineti mumeso. Bonso muntu vueti linete fikidi meso mani meozangu di una meso mani mole ikimpuanza twabaka mundele watambika ngangu zani za onso zambi yeminkenda miani yensadulu zani kwazimpangi zeto bandombe kadi wamona ntoto tuveno kwa tata nzambi ya mpungu intoto wakiedika una bya byonsono bifetidila bana bakongo kansi bukamona kwayani wankatukima bweyi fetisala bimangu bya mpila na bumpila mu ziona ntoto wo kwa bana bakongo mono ya dilanga bao bakala ntango za onso mumpasi beto tubanzilanga ke zimpangi za kiedika beti kutuvana bya onso kani mundele kuveni mbongo luiza ne yani sala kisalu kyokyo nge unakuma mfumo lumu kuna ntuna kunsadila kisalu kyokyo yani kakasi kakukotela madiela yekuvondisa diaka kanelo kuveni mbongo sikidisi diovo mbongo zizilubaki di lunasala kisalu kyaki mono ngina kituka muntu wa beno bya byonso lunatomba luna byobaka zayanga diovo lumbu kuna ntu kaka yani ukukuveni mbongo zozo sika kubalukila sika kukitukila vobaki dikima kyoketi sosa kwa ngeye idina bakongo lulwenganga lulwenganga ntamanda lutuku lulongwa 30 ans mvu makumi tatu mamvimba mulongoka c'est trop hein? Kansi kalutivisa kakako kia ntantango lunavisa malulongwanga idina mono ngina kaka kwa zimpangi zame konso zolele kota mvita mpuluzu ya Kongo kenani nkongo ko zolele kota mutunwani sakaka katulanga zi desordre zani kena sadikwani kansi kimpovi yani vo diambu yentangwani matondo matondo ya mingi na balandi nyonso balandaka biso na 3w point tozali koloba bandinga mibale po te tozali kosalela oyo ya biso moko ndinga ndenge mokonzi asili koloba tobosanaka ndinga te po te na mikolo ekoya yango wana tokosalela po te bamboka nyonso balonga na kati na ndinga na bango. Tata Nzambe asala bikolo nyonso, apesa bato na bato bantoma na bango, ndinga na bango, mabele na bango, efandeli na bango, eleli na bango, manso culture na bango. Kasi kaka biso oyo tokomprenaka te, bateyi biso mbala ebele, nayebi te bayindo bakoteya bino combien de fois, baprofete ya ndenge nini bolingi baya lisusu na mokili bateya, nakanisi batinda ya bibende. Baprofete ya bibende esengeli ne Mwanda Kongo atinda bango epai ya bayindo. Moyindo tikino lelo oyo asili nanu ko comprendre poso mondele te kati na bomoi na ye. Moyindo tikino lelo oyo azali nanu koenvie biloko oyo mondele asali po te ye ayebi ke akokoma ne na esika wana te. Ok, ezali erreur. Moyindo azali ntango nyonso kozela bapesa ye po te ye alia. Moyindo azali ntango nyonso koteka bandeko na ye na mpasi, ye akanisi lobiko, me abosani awutaki wapi, akozonga wapi. Yango na mpoka na lelo bandeko tozali kopesa lilendiseli, mosala tozosala lelo komona yango mabe, me ezali bien na yo na bana na yo pe na mokolo kozongaka lisusu na kati na mokili oyo. Oyo tozali koloba ezali busolo oyo ekosalisa yo, ekosalisa famille na yo. Ata oboyi yango, ozali kati na mokili ame si esalama, ekokendaka, ekozongaka. Yango mabe tozali kotelemela yango. Toyini yo te soki tolobeli makambo osali, ezali po te ochange bizaleli na yo. Mpo biso tozwa kimia, bandeko basala mosala oyo esengeli. Yango lelo toye ntoto twalomba. Tosengaka mabele, bakoko na biso babundelaka mabele. Yaya Vita Kimpa abundelaka mabele oyo lelo oyo bandeko basepeli te tobimisi dossier ya Angola. Eza biso te tobimisi yango. Pai bango bakendeki na bisika wana nyonso esika bayokani te, bapesi makambo. Biso toza balobi, batalisi, bamonisi, bakebisi, balendisi. Biso toyekaka totalisa likambo na nkangu, bayeba yango mpo te nkangu atala yango, atelemela yango. Kya beto, kya beto, kya bau, kya bau, kya ngani, kya ngani, kya mono, kya mono, kya ngeye, kya ngeye, kya yani, kya yani. Tokoloba ndenge nini? Soki eza ya yo te, kokota te. Eza ya yo te, kosimba te. Eza ya yo te, ya bato. Tika. Eza ya biso. Ya biso. Ya bango, ya bango, ya bino, ya bino. Tokoloba ndenge nini? Bakongo. Bozali komibengama lobi kuna, biso tokosimba mokili na modèle oyo. Yo Mukongo ozokota bafongo na mopaya mpo te ofinga bandeko na yo, osalaka masolo oyo ekopesa kimia te na bandeko na yo, mpo te bandeko na yo baza kobimisa ba verite oyo esengeli ke lobi yo na bana na bakoko na yo na mbandu ka mbandu mpo te ozala malamu. Tomakitala kya nkongo wena, tomakitala nani wena, tomakitala watuka outa wapi? Yango ezali mawa na yo. Nalobi tokolemba bino te, toza mpe na kanda na bino te, tolingi bino mpo toyebi oyo akochange te foi ke na foi. Eza ntango si epesami. Oyo akochange te akomona Kongo dia mpa te. Kongo dia mpa bambuta basikilisa dio kala di na kala. Kuiza di na kuiza. Mateka kala imomokwani meti kuiza munza. Oyo ezalaka yango kaka moto ezoya na mokili. Po biso tokóma na place oyo me bambuta nkanza pe bafingaka bango, balobaka. Mpo na nini akufaki na kanda? Kaka bakongo moto batelemelaki ye. Alors, esoki ngai bakongo batelemeli nga, yango ekolembisa nga? Naza moto ya liboso te. Soki bakongo bafingi nga, pe nayebi mabe nyonso ezalaka kati na biso. Soki biso lelo toyokani totika mabe, tokale mundele. Mundele abangaka kaka eloko oyo to ekolo oyo babengi Nkongo. Po te ayebi Mukongo soki obomi tata na ye, obokoli mwana, mwana analera kokola, un jour ako revendiquer likambo ya mabele na bango kaka. Obomi ye, tango koko mwana aboti koko akokola, akokontinue komba wana esalama ndenge wana. Est-ce que bino bakongo boyebaka yango? Tango biso tokolaki toyebaki ke toya kobunda makambo oyo. Eloko nini etindi biso tokota bakomba oyo toloba yango? Tango bambuta bazalaki kobunda biso tozalaki. Biso toyebaki ba histoire oyo. Eloko nini etindi biso biso siko totelema mpona kati na makambo oyo? Bakongo. Lukala fioti, ye mvivudulu, ye luzitu, kwa beno mosi. Vompangie no baki di courage motelama movovela mambi. Soki ndeko na bino azwi courage mpona kotelemela mabe, sepela. Vompangie akubaki di courage mopamina mbeni kotele munzwako. Mikala ye courage, zala na courage. Soki ndeko na yo atelemi, azali kotelemela mopaya oyo aye na mbeli, akotisa mabe na kati na ndako na yo, me betela ye maboko. Me eza te yo kende susu na nsima mopaya wana, opesaka ofulaka moto ekota na ndako ke bozikisa ndako wana. Tala mosala Mukongo azali kosalela ndeko na ye. Mabe emonani na kati ya ntoto wo twalomba beto ntoto twalomba ka twalomba mbongo ko. Bakulu beto banwana mvita bakoko na biso babundaki bitumba oyo babingi bafwa mukumaki ya ntoto ya Kongo. Mingi bakufaki mpo na ntina ya mabele ya Kongo. Mpo te tozwa lipanda oyo to tobinaka independa cha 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 tobakidi cha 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 wana. Eske bato mosusu bayebi nani asala nzembo wana? Se Mbuta Nkanza oyo bakendaki kotala na cimetière, oyo akendaka na kanda na mokili ya molimo, ye moto asala nzembo wana. Eske bakongo bazoyeba pasi wana, difficulté wana ezalaki na ye, pe nguya wana ezalaki na ye asala nzembo bato tu bakoma kobina indépendant cha cha tubakidi o table ronde toganye o. Boyebi yango, soki biso tobundi te, banani bakobundela biso? Ntango mosusu tozala ba incarnation na bango, toye kokomplete mpo te tokóma lisusu na esika oyo esengeli. Lobi yo sepela, ntango mosusu tozo kobunda bana nde moto bakosepela, mpe ezalaka ndenge wana. Kasi yo ozali kokakidila bakoko na yo basenga mabele, yo ozali koteka mabele, yo ozali kobebisa mabele, na kati na mabele yo bosani. Balobi na bakongo kufuidi nti ye kufuidi mama kwei na kwenda esika mboka ekufi na esika mama akufi, okokende wapi? Bakoko balobi nakokende kobunda bisika mabele kolimbisi esili kokufa, po te na mabele esika na kokunda mama, na mabele esika na kotonga ndako, na mabele esika oyo tozali kosala ndunda ezowuta na mabele, na mabele richesse nyonso tu ezali kowuta na mabele, na mabele or diamant biloko wana nyonso tu eza na kati na mabele, mai tozali ko komela ezowuta na mabele, na mabele yango ezosala ke totambola na kati na mabele. Kasi yo soki oteki mabele to oke kokunda mama na yo, oweli pai mama no akufeli, mabele eza te, okokunde wapi? Okokunda ye wapi? Tala tina biso tozali kobundela mabele. Kufuidi ngudi ye kufuidi nti lusola. Bankaka basolele mbongo kufuidi ngudi. Ezali mpasi. Muntoto tusadilanga bya bionsono. Muntoto tudilanga. Muntoto tutungilanga zinzo. Mumpatu, mpatu yintoto. Maza matunwanga muntoto matukanga. Nzo tutungilanga zo muntoto. Beto baonso vantoto tuvuandanga. Ngezolelo wateka ntoto. Mpangiame ukiyinda una muntu una mwana Kongo. Katukubemboleko. Kansi zoma toti kuzoma wayambula fukyoto kya mbimu teka ntoto kwa ntantu. Kadi ntoto wo bantu babidi wa bafuilawo munwani nawo. Ntoto wowo vewa to vewa wo ko sisila to sisila wo ko bakulu beto. Ntoto wowo fumu ne mwanda Kongo watunata watukatula munsi ya ngipiti watunata te kunsi ya Afrika kokombanza Kongo bwabu twakituka masimu ye masimu yani wasola fulukyoto babena Kongo bavuanda kadi mission mangolo mina yeto efuluki twasolwa twasadila mission beno luzololekyo mwanga sa yeteka eske nginduzi na yeno mintumi na yeno votu vovelo finga tweti vinga taluna ye mintuko. Mitu mienu kamitisalako kaludibakusa mambuko idina beto baleke tumwenike zimbuta kabeti diatela bonso buna tinzambi ketoko bonso buna mambu metoko mbote beto tatumbula ndinga tovova tolobi boye na kati na mabele bato ebele bakufa mpo na ntina na mabele. Bakoko babundaki makasi mpo batikela biso mabele oyo. Bakoko basalaki nyonso bitumba liboso na mabele wana yango oyo te. Kasi mabele oyo bakoko batikelaki biso, Mfumu Ne Muanda Kongo Simbi Keto Nzambi na biso, ange superviseur oyo atalaka bayindo banso, moto aponaka esika oyo ba bena Kongo bakoki kofanda na centrale ya Afrika. Amema biso wuta mokili mosika ya Engipito, Egypte, mpo te koya kolakisa biso esika oyo tozwa bakoko batonga ebongama ma kitoko tofanda biso banso bitumba ekota babunda batiki yango na maboko na biso batata na biso batata bakei batiki na biso yo olingi koteka yo olingi kokaba ndeko okiyinda okanisa e soki tolobi nani aza na tort yo to biso okotia mopaya okoluka mopaya akota beto ntoto twalomba biso tosengaki mbongo te kadi montoto muna mbongo zafuana na kati ya mabele toza na mbongo ebele eza kati oyo tokoki kosala bakoko na biso basalaka na bavoiture te place wana mais basalaki na mabele bavivaki na mabele balie na mabele nyonso bavoiture tozo kotambola lelo ezowuta misolo wana nyonso tu ezowuta na kati na mabele kasi toloba nini na yango wana nazali kosenga na ba mbuta na biso oyo nyonso to azali disponible akoki kokota mpo te tolobela likambo ya mabele likambo ya mabele basakanaka nango te likambo na mabele ezali vraiment likambo na mpasi mingi likambo na mabele ebomisa bato likambo na mabele bato bakomaka liboma likambo na mabele bokoki kokolane kati na nzoto likambo na mabele ndeko na ndeko bakabwanaka po te tozali komona yango tala kaka papa akufi azalaki na lopango atiki lopango soki incomprehension ezali na kati ya famille papa ayebaki kotia mibeko te okomona bana bakomi kobomana bafamille bakomi kobomana mpo na likambo eteni ya moke kaka ya lopango oyo papa atiki me sikoyo yo oza wana olingi koteka Kongo mobimba omema yango na mapeka nkango wana nyonso ekokende wapi ngai mopaya soki nasombi esika wana ekomi ya nga eske nakolinga bato mosusu batia mvalangani wana me nakochange nyonso ntango nakochange nyonso oyo nyonso to azali wana na permettre wana nakolinga nalongola ye akende siko mutu wana afanda place na ye ayebi mabele ya bakoko na ye olongoli ye po akende wapi po akoma nani mungizila po akoma nani avivre ndenge nini otie na pasi yango wana bandeko biso tozali kosala po te kosalisa bandeko bazwa makasi kasi toyaki te po te tobundanaka biso na biso tolingi bakongo nyonso bocomprendre souci ya mabele oyo batikela biso tolingi kimia ezala na kati na bana nyonso tu ya bakongo bisika bazali tolingi mokongo moko te akoka kotelema liboso ya mongizila mpo na koteka mabele ekoma ya ye mabele badefisaka baluwaka baluwaka mabele badefisaka kutu te me baluwaka oluwe mikolo esili otiki mabele kasi bino bozali kokaba ozwi mbongo wana osali mpe eloko te lobi okufi sikoyo mabele etikali moto asombaki abimisaki misolo na ye akodikita. Soki minduki, akotia minduki po te bobomana. Ntango bakoboma, oyo bakoboma ekozala nde bafamille na yo, bandeko na yo, bana na yo, bana Kongo, bandombe. Tala esika mpasi na biso bandombe ezali kosila te mpo na ntina likambo na mabele.